Soko na sundola mama oyo aboti nga mpo nayebi baninga mpo mama na nga na mama oyo ya bino baza bandoki. Mama oyo aboti bino na oyo ya nga ba bandoki. Na reva bango yango lokola nga aza mwana Nzambe na boya na nga ba bandoki. Ye mbondo limama akendaka na eglise oyo nga nasambelaka, tokendaka na ye batanga na mama na bino na ye moko mpe ndoki ye Claudine aza nano ndumba pite ndumba ya pamba pamba. Loba na ye abima na vie na ngai, naye koyebisa yo loba na ye abima na vie na ngai, ngai na star ya monene loka ba publier etali ata nga te, ngai ba publier nga mutakala te. Mama Ndeko bino nyonso boza komona ndenge bakiti ezobambama kuna, bazali kobamba Mbali Osombo oyo afingaki mama na bango, azali na misala mabe, aboyaki mama na bango, atelemaki na internet mpona kofinga na susi wana mama na bango akufaki. Kokota akotaki hopital, asalaki crise, akufaki. Nde lelo ezalaki butu ya veille mortuaire, kovanda Mbali Osombo avandaki, alobi akende matanga, bato ya quartier basiliki, babetaki. Bonsoir na bato nyonso oyo balandaka biso na kati ya Isaac News Television, napesi bino nyonso mbote. Mbote na bato tout oyo bapesa biso confiance, baconsideraka biso yango topesi bino mpenza losako kowuta epai ya Jose Yungu l'homme simple. Napesi yo mbote mama Karine Lutsa la patrona, napesi yo mbote mama Ro, mbote na yo na AK. Vraiment toza ensemble. Ba bon anniversaire na bino bato nyonso bobotami journée ya lelo. Bosepela na mokolo un paix divin ekosala mwa bien. Donc eh, mes condoléances na bato tout oyo bazwi makama na mabota lelo mabota ezolela eza na pasi po ba perdre ba etre cher. Par là nde naye kokota comedien Mbayosombo babengi ye ndoki. Babengi ye ndoki po ye abengaka mama na ye ndoki. Mama babengi mama azobela, mama azosala nionso, ye alobi ngai nakokende te po baza ba ndoki, mama leki na mama na ngai baza ba ndoki. Baza ba ndoki. Nakokende te. Bandeko. Eza pasi na mawa mwana azobenga mama na ye ndoki mwana tolanda. Soko na sundola mama oyo aboti nga mpo nayebi baninga mpo mama na nga na mama oyo ya bino baza bandoki. Mama oyo aboti bino na oyo ya nga ba bandoki na reva bango yango lokola nga aza mwana Nzambe na boya na nga ba bandoki. Ye mbondo limama akendaka na eglise oyo nga nasambelaka, tokendaka na ye batanga na mama na bino na ye moko mpe ndoki ye Claudine aza nano ndumba pite ndumba ya pamba pamba. Loba na ye abima na vie na ngai, naye koyebisa yo loba na ye abima na vie na ngai, ngai na star ya monene loka ba publier etali ata nga te, ngai ba publier nga mutakala te, mama ya ndoki na ozala na bango te. Alors yebisa ye bosololaka na leki na yo mpo aza leki na nga te, abima na vie na nga. Nayebisi yo kaka ndenge nayebisi yo polele yango wana. Soki abimi na vie na nga te, nga na ye. Voilà. Wana eza Mbaliosombo aza vrai aza eh, artiste ya monene na mboka na biso ye moko mpe alobi yango mais na famille na ye bapotani na mama na ye abandaki kobela bapotani mama leki ne bapotani donc asundola mama mais nzambe pe bakoselaka tango makambo te temps makambo te mama aye kotika biso na ba souci wana nyonso atiki biso tango atiki biso. Mbalosombo azwi basoda akeka matanga. Bato ya quartier balobi tin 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 na famille oyo eza kosakana na biso to nini? Yango nga nalingaka na makambo nyonso bolanda bongo toya kozonga nsima awa. Ndeko bino nyonso boza komona ndenge bakiti ezobambama kuna bazali kobamba mbali osombo oyo afingaki mama na bango azali na misala mabe aboyaki mama na bango atelemaki na internet mpo na kofinga na susi wana mama na bango akufaki kokota akotaki hopital asalaki crise akufaki nde lelo ezalaki butu ya veille mortuaire kovanda mbali osuma avandaki alobi akende matanga bato ya quartier basiliki babetaki ye lokola baboma ye. Ye ndoki wana soki akokufa akufa. Oh. Siko mama ndoki yango akufi. Aye kosala sabotage na matanga. Aye matanga to aye kosala sabotage? Aye kosala sabotage. Parce que matanga aye na ba policier. Aye na ba policier ba la soki ke ye nde mutu aza dans likonda cour suprême. Nani na bokoli mama yo na kipe bana atika Mais pourquoi bobengani ye na matanga lelo? Ok. Asala ba cérémonie. Akosala bisalasala me ndenge mama nakufi boye emolekebele okoya lisusu na ndoki. Mais wana voyage te mama, voyage. Yo mama nozala ndoko, okendaka bapoto, ozala mutuka, ozalaka bien. Ndokema nini? Aza elongi loko moto alela kala. Mama azolala na condition ya bien te. Mais yo mwana osima mbongo, oza na mbongo, ozonéglige mama notinda kunda. Baswana wana mama na ye to ndeni? Likolo kaka ya lopango. Ba lopango. Likolo ya lopango kaka. Ok. Donc akende église, ota asambelaka na ebale mbonge, nde ebale mbonge aye akangi mama ne ndoki. Ok. Ebale mbonge wana alobi na ye ke mama no aza ndoki. Soki omoni ye na mama na yo, omoni mama no yo kokufa. Mama no akoboma yo. Kozi nyonso yango wana. Ah, donc voilà ebanda wana. Akokufa mabele. Balobaka oyo atika mabele kobele makobele mabele. Batire. So akei déjà to abatami to ndeni? Boze boboma ye. Siko bakimisi corps to ndeni? Ah, mama, donc ntango ya ye nde bakei nde corps ekei. Ok. Ah. Mama, topesi yo na mbote. Bonjour papa. Babengi biso mbango toya awa babi désordre eza na matanga. Qu'est-ce qui se passe au juste? Mbadio Sombo asundolaki mama na ye. Okay. Mama ne batuta ye, babenga Mbadio Sombo, Mbadio Sombo aya te, aboya kosunga mama na ye. Okay. Bakoko na ye balakisa Mbadio Sombo basunga mama na bango. Hmm. Donc bakoko ya mama na bango basunga mama na bango. Aboya koya te, banda kala aboya koya te, mama aza ndoki. Mama aza ndoki ya koya te. Lotema ezalaki mama bato nyonso. Bana otire kindoki na ye, toleli na ye na kimia. Toboyi na kindoki na ye, tokunda kindoki ye, toboyi na biso ye aya na matanga na biso. Aya koya, alukaki ye, akokaki ye te, aya koya, aya na matanga na biso, aya na basoda, aya kosala Na bino botomboki mpo aye na matanga. Mais aluwaki na salle mama. Kemba biloko ebele mosusu nakolakisa te meme moto atelemela benga ye yaka mama biso obenga mpe makambo na tika meme nanga kota hôpital soki balakisi efi bango lelo abenga ya boye osani Mais aye kolela mama quand même. Mama aza hôpital ngai nalobi mama aza na hôpital babengai mati abengai na miso na ngai moninga na ngai nabengai na miso na ngai abengi abengi ye areponda ye akopesa ye audio akopesa audio audio anakobisa ye tika kotuna makambo na tika audio Voilà, wana mbali osombo. Voilà, nasi bomoni babambi mabanga, babuki bakiti, soki kutu basoda bazala azala na basoda te babengele mpenza la police mpenza motuka la police eye etoki ye wana babi yo ofingaki mama na biso ndoki mama ba ando belo olobi nakoya kuna te mama na bino aza ndoki sikoyo ye kosala lisusu nini na matanga Yango omoni ba bambi ba kiti, ba bambi ba nzete, ba bambi ba biloko ebele. Par là, je peux dire quoi? Bandeko, mama ata aza moke, pourquoi mama soki akomi mokolo akomi ndoki? Ata mama soki azalaki ndoki, abokoli yo pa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  ka elle akomi mokolo ande akomi ndoki le problème eza kindoki te problème eza ya lupango nasi bolandi na video wana selon babamba ya sombo balingaki bateka lupango mama alobi lupango oyo papa bino atikela ngai ngai mpe nakotika Nakomi na nga mokolo, bozoluka nateka yango mpo na nini? Makambo ebanda wana. Mbalosombo asundola papa, mama. Bandeko, nga naloba yango, omoni likambo ya boye. Bomoni Mbalosombo, Toza na mokili oyo soki nzambe apesi biso bomoi. Tozonga lisusu awa na ba plateau na biso awa toko expliquer. Ba negligeaka mutu akufi te pe ba tsholaka mutu te soki te yo pe ekozongela yo na bana. Nabeta bino eloko moko naza na ndeko moko ndeko na biso moko grand mère na biso ayaka ndenge ezalaka kaka ye Kinshasa tout ça asengi na ye alobi ke ndenge na na Kinshasa nakoka lisusu nini te ngai fo nazonga mboka nga kaka ifo nazonga mboka babengi ndeko moko babi yo lokola ozalaka mpe kuna me na miniti oyo oza awa na Kinshasa mema grand mère na mboka bazwi motuka babandi kokende malembe malembe ndenge ezalaka kaka na nzela Bandundu soki nini yango esalamaki soki mpe kolia malonga te soki ezalaka nini grand mère akufi grand mère akufi eyosala ke Ndeko na biso wana au moins asala effort amema ebembe na mboka atikali kokunda grand mère na nzela ya Bandundu mais selon batu babi na place oyo abandaki kokende na place oyo grand mère akufaki ezalaki mosika te mais ye a prefere akunda ye wana ake kaka nde balobaka kaka amemi sango na mboka bato ya mboka bakundanaka ye mokili kaka ndenge ezalaka nango esi eleka nango ye amonaka eleka kaka na ba 2021 to 22 awa ye mpe na Kinshasa eh alongwe soki kote nini akendaka ake kote kuna kote ya bangomba kote ya, ya, ya mangengenge kuna epa bakamadi na ye soki mpe akimaka nini soki mpe akimaka nini bandeko ake kuna maladi ezwi ye akufi bandeko baluki bandeko Bandeko bazomonana te. Baluki bandeko, bandeko bazomonana te. Babosani na bango makambo nyonso, balalisaki kaka na etoko boye. Moto moko alobi no, nayebi baleki na ye na quartier 3 Masina, bakebenga bandeko. Ah! De omoni eloko ye asalaka grand mère ye pe esalameli ye kosundola wana yango nga nalobi mbala osomba oyo eloko asali mama oyo ye pe kozongelaka ye. Sikoyo ayaki komeka famille yo oboyi olobi soki akokufa akufa na ye na koya te sikoyo moto akufi oye komeka famille to oye kaka tikoya nde problème oyo esalami yango wana bandeko mbalosombo ah non Ba frappe ye alu alu alle frappe ba bengi ye ndoki donc ezalaki kutu eloko ya koloba te ba kimisi ya kokimisa na ba policier na ba soda de yo est ce que ba remplaça mama Est ce que mama penza yo okoboya ye? Mama oyo asali ke yo okoma ndenge oza? Oko remplacer no biloko nyonso mais mama ba remplacaka ye te. Bato mingi bayembela ba mama bango ba nzembo. Exemple pe à son ame papa wemba, ba JB Mpiana, ba Werrason ba bwaka ba maman bango na ba nzembo. Ba Jeremie bango wana oyoka kaka ma dada. Bongo yo Mayosombo mukolo boye tata. Ozo neglige mama oyo abota yo. Okozwa mama mosusu wapi? Bino kutu boza na chance ba mama bakomi bakomi mikolo bozomona bango. Bozosola na bango. Biso ba mama bakenda biso avant. Ba mama bakenda biso avant. Hmm? Nzambe abateli mama na yo. Okozala na esengo te. Yo kasi ba mama neti ya modèle wana basenga mbongo nini? Okepese ba 100 dollars, ba 300 dollars, ba 500 dollars. Non, non. Ba mama wana baza kaka osombele mwa, lip, eh, mwa, eh, mwa liputa batongele libaya azani wana so olingi oleka mama boni mwa 20 kaka mbongo yango mpe baliaka yango te bakangaka na songa liputa bapesaka bakoko na bango mais pourvu yo ozopesa ye kaka mwa milki ne eza wana mwa kafe ne eza wana azanga lipa ya kolia te de yango wana yo olobi oza grand star ya theatre ya, ya Congo mais o neglige maman vraiment obimi na yo toyebi te toko qualifie yo ndenge nini mama ata aza ndoki ata aza nani ata kutu oyo balobi boye mama ba negligaka ye te mama ba negligaka ye te tokamwe moto ya maturite boye moto ya mokolo boye neti mbala sombo ake neglige mama na ye hmm? Bato mosusu ba temoigne oyo eglise nde ndenge akenda na eglise wana nde eglise nde eyebisa ye ke mama na yo aza ndoki alinga progression na yo te o progresse te tout ça ngai alobi oh de neti bato neti bambala sombo wana azondimela mpe eglise ke mama na yo aza ndoki ondimeli mpe eglise wana bandeko Malosombo andimi ko abi ya solo eglise oyo pasteur oyo ayebisi nga ya solo ya solo penza non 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 je pense que il faut Mbalosombo ayeba eloko akosala donc il faut penza amikitisa Mama, mama, bandeko ndeko moko boye babotama na mama na ye azaka mwana moke ndako eziki mama akimi atiki mwana na kati Omoni, naoyebisa bino ntango baloba ye moto ye boye, okozanga eloko ya komema. Biso tozalaka na Tshikapa, tozalaka na ba bidon essence place toando lala na ba, ba bache place ya diama. Nga moto na nde kosimba mushashino ya mbongo oyo toando tia ba mbongo toando lala na ngo wana ba ndeko moto ezwaki mwa likolo kuna na bache mosusu kuna biso sikoyo tozali na essence na ba bidon donc soki boze wana ntango bagangi kaka moto eske botuna nga na bima na nini libanda na eloko oyo na simba oyo na bima na yango eza soki lutu ya omoni balutu ya, ya, ya nini oyo ya, ya mabaya yango wana nde na bima na yango nga nakasa nasimbi mushashino ya mbongo Baseka ngai impossible oh yo omowelela mbongo ngai alobi nga moko kutu na comprendre te na bima na nini ya mbongo wana eh, na lutu ya, ya libaya wana mpo ani babelelaki moto moto Ah. Sikoyo likambo na ndobeta mama wana ya abosani mwana akimi abimi aye ko rendre compte libanda ke nabimi nabosani bebe na nga bebe na nga mama alobi jamais pasi ya 9 mois nga ka il faut nakota nabimisa mwana na nga. Bapekisi ye te moto eko alobi akei. Mama ake abimisi mwana, protege mwana. Mama azika na elongi. Abokoli mwana wana na kozika wana. Mwana atangi ba classe, asilisi, akomi mokonzi. Po a presenter, abeta ata lisolo ke soki mama wana akoma boye eza pona ko sauver nga. Mwana pe ayebaka te pourquoi mama aza bongo. Mwana sikoyo akoma koyoka soni ko presenter mama na bango devant batu. Bamatisaka ye na mosala, promotion. Abengi bato nyonso, abi boya, nga namati na mosala. Bazwi mama na ye, aketya ye na nsima na kikuku, bapesele nini kuna. Mama mpe atala mwana kaka boye, alobaka na ye te. Ayebisi ye kutu ata ndenge nini kobima kuna libanda te kota feti kobima te ayebisi mama na ebongo de mwana wana aza nde mona mbayo sombo bandoki mama pe omoni balobaka il y a un temps pour toutes les choses dans ce monde Mama pe azeli alobi oui eza nde lelo nakoyebisa ye pourquoi nga naza boye oyo ye akomisa ngai eloko pamba. Mama a gere ndenge bazwaka parole ndenge nini mama abimi kote azalaki aye ti wana mwana kutu abandaki koloba asiliki bozongisa ye bongo Mama asengi alobi naza na maloba ya koloba lokola bino nionso bozawa na mwana na nga azawa na mwasi ya bana na nga azawa na bana ya mwana na nga bazawa na na maloba ya koloba mwana na alobi okoloba nini oza na nini bozongisa kuna omona eteke awa ya place na ye te Batu nionso na fete ba remarque ke mwana oyo alinga maman ne te pona n'etat aza ndenge azika ndenge azika alingaka ye te ba ndeko maman azui micro alobi ngai nakoma mutu ya kobomba ya kobomba botala pourquoi ngai nayebi ke na mwana na nga oyo napesa exemple Jean oyo ayebi te pourquoi ngai elongi na ngai ekoma boye pourquoi na mizikela boye pourquoi nakoma mabe boye botala ba photo na ngai ya kala yango oyo nazalaka mwasi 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 mibali oyo ba mibali balingaka basi eh papa bango akufi toando debrouiller na mwana na nga oyo ndako ezikaka ndako ezozika nga nabosani nabimi nabimi na mwana na nga te eh nakomi libanda na mise sentir que je suis seul nazongela mwana na nga bato bapekisa nga nga alobi jamais 9 mois au moins nga kutu nakufa mwana na nga azala na bomoi nde nakotaka na protege ye mwana mobali oyo na protege ye ngai naziki yango bomona naza boye bandeko mama alelisa bato Mama alelisi mwasi ya mwana na ye. Mama alelisi mwana na ye. Donc ndenge ozalaka boye eza po osovaka nga? Yes. Boloba na nga te po bato bayebisi yo po yo osalisa mama na yo il faut aloba na yo. Eza nde ndenge moko na Mbayoso. Sikoyo aye ko comprendre que soki pe ake te ekosala penza bien te tika kaka na force nakende na ebembe wana bandeko avant tosala ba agissement na biso na se na moi il faut totalaka de loin yango omona aigle baloba aigle atalaka lei na ye etalaka po aya kozwa ata mbisi na mai il faut a calculer lei ke ndenge na akende boye nasala erreur te soki te na orate mais mbalosombo sans sagesse. Intelligence eza te. Donc eh, ozoya finga mama ndoki nani sikoyo nani abimi ndoki mama akufi na ye makambo nyonso esili nango sikoyo nani abimi ndoki eza yo te mawa to boyeba makambo nini ya kosala donc bakangi mbalosombo mpe babeti ye na, na, na nini na veille mortuelle ya mama na ye bakangi ye nde ndoki donc akipaka mama ya bango te voilà bandeko mbalosombo il faut changer mpo soki te bon moto oyo kochangele mama bongo bato batikali oyo baza ndenge nini mama otosi ye te orespecte mama te osundola mama bongo baleki ozala ndenge nini bosabone bopartage bolike botya bacommentaire na bino tokozongela bino ezalaki wa bino José Yungu l'homme simple soki osepeli na video otie bacommentaire no mpo partage ekozala soki mpe nano s'abonner te abonnez-vous tu es capable abonner bye bye. Na ngai mama na ngai batie nga na youtube awa sikoyo balingi baposte nga na bapage na Isaac News okomona mama Ida Pelson yo mutu olingaka mama Ida. So olingi na kati olingala te donc s'abonner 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 bagaki oyo tobanda kokotisa a pasteur ovai na mwana yo ovai na bokilo na yo botala a bakotisa bagaki te ke soki bagaki ebandi okotisi bana na chambre lokola basala badevoir te. Toke mama et bo profiter s'abonner na Isaac News Télévision. Otala kaka bien. Ba film kitoko, ba série kitoko, ba documentaire, ba gag, ba film, ba émission. Bo s'abonner awa suka na chaîne actualité ya bien ba émission ya bien nyonso ya bien na Isaac News suka na kiba ba gag ba film ya bien bosabonaka deja mpo borate te apart ya papa liputa yako toke toke ma toke ma Yesu sunga ngai nasala mosala na nga na Isaac News Télévision ya likolo. S'abonner. Isaac News Télévision, l'homme simple, José Young, Pakistan Mabian, Miel Image. Il y a un temps pour toutes choses dans ce monde. Sosola. Sosola, yeah, yeah, yeah. Sosola, oh. Sosola, eh, sosola, ah. Sosola, ah. Il y a un temps pour toutes choses.